Topesi bango bambote, bachance bisika bakei parce que eza coutume na biso INC. So moto ata mona biso akei, topesaki kaka bonne chance kaka. Ewanga akenda na INC, INC bouja te. Grand, grand, grand mère Bitakwira akenda INC ningana te. Et ndeko na biso Claude Lubaya bakenda INC bouja te. INC c'est Vital Kamerhe. Tout le monde peut partir. Vital Kamerhe peut rester avec les Kameris. L'INC kofonctionne kaka. Donc coup de chapeau, bonne chance bisika akei. FCC plutôt PPRD eza parti monene na mboka na biso, tona kata coalition epesaka ba chance kota kende na biso, on ne sait jamais. congofrance.com. Balandi ya Congo France, boye malamu na kati ya tranche ya tosola ko etali masolo ya politiki ya mboka Congo. Lelo naye koyambela bino mwana mboka Douglas oyo azali moko ya parmi ba cadre ya UNC, parti cher ya mwana mboka l'honorable Vital Kamerhe Lwakaningini. Par rapport ya nde tokoyeba kosola par rapport à la question d'actualité pe par rapport ya membre oyo un gros poisson ya UNC oyo ake koadhérer na plus de 80 membres ya UNC bake koadhérer na kati ya PPRD. Eloko vraiment ba misusu babinaka mama Margot, est-ce que UNC ezokende na déluge to ndenge nini? Yango lelo tokoluka mwana mboka Douglas ameka ko éclaircir biso. Tokosola pe par rapport ya ba pourparlers ya FCC Cash oyo tomoni ete côté ya ngambu ya FCC ba radier pe bato, côté ya Cash pe ba radier bato, mais ngambu ya UNC tomoni ba bouger bato moto moko te na kati ya ya ngambo na bango ba UNC oyo esali composition ya Cash. Tokosola pe par rapport à ba question d'actualité mwa ebele ebele par na kati ya émission na biso lelo ya masolo masolo ya politique ya mboka Congo. Bonjour mwana mboka Douglas. Bonjour madame Margot. Bonne santé. Oui, santé eza na ekenda biso na boloko depuis bakanga honorable Vital Kamerhe. Santé na biso banso ekenda na kati ya prison centrale. Bakanga ndeko na biso moko pe Papi Okata oyo bauti kokondana ye 4 mois. Longonya mingi, c'est un soldat, c'est un voyant. Abundi kaka mpona mboka, abundi mpona makambo etali mboka na biso nde bakondane diaboliquement. Lelo Papi Okata bakondane 4 ans. Courage, toza soutien na biso. Non, plutôt 4 mois. Nabi kasali déjà 2 mois, 6 mois ba septembre oza déjà li libanda. Par rapport ya tomoni mwana mboka un gros poisson ya UNC parmi oseki parmi ba composants ba cofondateur ya UNC mwana mboka ake ko adhérer na kati ya PPRD. PPRD bino bobetaki tolo bobetaki maboko ntango Néhémie Milani aye ko rendre Vital Kamerhe visite na Makala, balobi ete PPRD baye ko partager na biso mawa, nzoka baye nde kododa bino nde ba gros poisson na kati ya UNC. UNC ezokende na déluge to ndenge nini mwana? Madame Margot, moni koloba gros poisson na kati ya UNC eza ne honorable Vital Kamerhe. Eza na, non, il y a aussi des grands, non? Non, il ne faut pas comparer l'UNC. L'UNC c'est l'honorable Vital Kamerhe. L'UNC c'est monsieur Google. L'UNC ezali mwana mboka Vital Kamerhe. Vital Kamerhe aza lokola maison mère. Aza lokola BCBG, aza lokola Wenge Musica. Bafere bakokokende, babili bakokende, mais Wera nsono atikala kaka Wera kaka. Igo atikala kaka Igo kaka. Na Wenge BCBG pe bamise bakokende kaka, Mpiana atikala kaka JB Mpiana kaka. Donc Vital Kamerhe aza a leader. Tout le monde akokende, aye so atike na UNC, UNC elamu kaka. Tomona ba départ ebele esalamaka kaka parti na biso ya ba Claudel Lubaya, ancien secrétaire général AI ya UNC. Tomona Bokulaka Lokondo, Jean Bertrand Wanga akenda UNC etikala kobouger te. Tomona pe ba grand-mère bakenda, baa na posa ba ministre bakenda, UNC bougeaka te. Donc l'UNC c'est Vital Kamerhe. Moto nyonso aza na posa ya kosadere na parti esengeli asadere, e so alingi mpe adémissionne mpe alongwa, eza volonté na ye moko. Tokokanga moto moko te. Akei akei, topesi kaka biso ye nze to parti ezali torespecta, topesi kaka bonne chance koto akei. Mais gros poisson be moto asimi ye nse. Plus de 80 membres. Mais là même 80 membres ni biso ba non, toza bandeko ya dynamique Vital Kamerhe. Plus de 5000 membres bakosadere na UNC. Oyo tozwi ya sika awa. Te, mais wana tomoni bilili. Tolongwe bisika tonaye kofutela, toye mpe awa tokofutela. Tozali na baassociation oyo lelo oyo bazwa kosadere na UNC, oyo baza koseni Vital Kamerhe les 7 baza kosadere à mode payant. Le 24, le 24 wana baassociation bazotuka Vital Kamerhe oyo basalaka marche. Omonaka bango le 7 soki koleka mpe ya sanza koleka, omoni ye ye asombizaki. Donc kobima ya bandeko nyonso bauti kodémissionner, eza droit na bango, tokoboya te. Topesi bango bambote, bachance bisika bakei, parce que eza coutume na biso UNC. So moto ata mona biso akei, topesaki kaka bonne chance. Kaka ewanga akenda na UNC, UNC bouger te. Grand mère Bitakwira akende UNC, ningana te. E ndeko na biso Claude Lubaya bakende UNC, bouger te. UNC, c'est Vital Kamerhe. Tout le monde peut partir, Vital Kamerhe peut rester avec les kamerhistes, l'UNC kofonctionner kaka. Donc coup de chapeau, bonne chance bisika akei. FCC plutôt, peuple déjà parti monene na mboka na biso, tona kata coalition epesaka bachance kotaki ndeko na biso, on ne sait jamais. Par rapport ya makambo koleka na tomoni procès mwa mboka Vital Kamerhe, bato nyonso bandeki kozela yango le 7 na cour d'appel. Tomoni directement baye kopusa yango le 21. À notre grande surprise, toye komona avocat général auti kotika biso esika oyo mwa ata espoir elalaki, babaki te peut-être tokoki kozwa temps, tokoki koentamer ata mise en liberté provisoire, to tokoki koentamer ata akita mwa mboka Vital Kamerhe kozala ata akite par rapport ya mabwanya oyo avocat général azalaki na yango. Sikoyo, mwana mboka Douglas, soki bokobanga te ke bino moko bo ba UNC mpo koloba ete mama Margot, procès Vital Kamerhe eza politisé, politisé na ndenge nini? Mama Margot, omoni, biso nde bandeli tosengaka te procès ya 100 jours ya procès moko télévisé, parce que toyebaki toza na école ya Vital Kamerhe. Vital Kamerhe aza aigle, amonaka mosika. Tosenga procès ya télévisé et monde entier bacomprendre procès ezali procès moko politique. Sur le plan judiciaire ou bien sur le plan du droit, bato oyo basambisa Vital Kamerhe et les avocats de la République et ministère public et le juge qui avait condamné Vital Kamerhe machiavéliquement, on ne nous a pas démontré des pièces de culpabilité dont Kamerhe avait détourné l'argent. Or, en matière pénale, ezali likambo ya pièce contre pièce. Vital Kamerhe alobaki yango ke naza intellectuel, nayebi bisika oyo po te bato bacomprendre si réellement Kamerhe ayiba mbongo. Mais Kamerhe baavocat na ye secret. Kamerhe secret, Kamerhe asambi début jusqu'à la fin. Président Vital Kamerhe, tomoni te bisika oyo badémontre biso mbongo oyo l'honorable Vital Kamerhe ayiba. Or début jusqu'à la fin, tomoni baavocat République baza koreconnaître bango moko ke non, Jamal azwa mbongo 57 millions, et 57 millions na Jamal aviga na bacompte ya bacollaborateur na ye baza na mboka Luxembourg. E bisika moko te Jeannot Muhima abiki no mbongo oyo nga nazwa contrepartie na tindela Vital Kamerhe ndambo. Jeannot Muhima azwa mbongo na ye à 90 %. E mbongo Jeannot Muhima azwa, asala yango misala baconteneur ekama na port ya Dar es Salaam, na port ya Lobito, na port ya Matadi. Mais juge akondamné Vital Kamerhe sans fois amotivé ke atina bainspecteur judiciaire bakita sur le terrain, bake kovérifier si réellement misala esalama te. Mais Vital Kamerhe akondana sur le plan judiciaire, tomoni bapièce obe te, batrace oyo Kamerhe ayibela mbongo te. Mais comme c'est un procès politique, première des choses, babengisa Vital Kamerhe aya kopesa information, bamape batie na kati ya boloko mpo ebendisa culpabilité, azala confronté na DG Rawbank. Mais de grande surprise, DG Rawbank afuta miso 35 millions de dollars pendant mbongo eza na malade tobengi ya Covid. DG Rawbank afuti misolo, surprise ma moko akóma na Belgique, akenda pendant ke bafrançais ya kokangama. Deuxième des choses, tozwi baavocat baya kosambela biso, ancien bâtonnier ya français aya kosambela biso. Mais kokamwa eza kena baboyi kopesa ye visa aya kosambela Vital Kamerhe. Or toyebi motu nyonso aza na droit ya avocat, azala Rwandais, azala Burundais, azala Ougandais, ya kosambela ye. Baboyi, j'arrive, baboyi kopesa Vital Kamerhe baavocat baya kosambela ye. Mais tomoni ndeko na biso Blatner oyo azali Américain, pendant la période ya Covid, pendant la période ya confinement, mboka eza bakanga bafrontière, Blatner azwi baavocat américain baye kosambela ye. Mais Vital Kamerhe azali patriote, oyo azali directeur ya bina mokonzi ya mboka, baboyi kopesa autorisation baavocat baye kosambela ye. C'est un procès politique. Troisième des choses, Vital Kamerhe asengi liberté provisoire. C'est un Congolais, azali directeur ya bina mokonzi ya mboka, aza na résidence oyo eyebana, arempli bacondition nyonso mpo te moto ya liberté provisoire, baboyi kopesa ye. Mais tomoni DG Rawbank oyo aza même étranger, aza Belge, place afandaka toyebi te, afuti miso 35 millions de dollars, bapesi liberté provisoire mpo te afanda na Kinshasa, akimi, akei na mboka Belgique. Yango tobiki non, pour ça fait eza procès moko politique. Quatrième des choses, tolanda avocat République oyo na kotanga kombo na ye te. Na ntango bakoma bato baza humeur ya malamu, bamama malamu, ntango osala makambo na ndenge malo ya bukuku, ndenge mwa salite, ngai Douglas yango ntango komona yo te. Alobi: "Nous sommes pas venus ici pour des preuves de matériel et Kamerhe, tu ne dois pas nous échapper." Vous comprenez? Toye awa te mpona bapreuve matériel te, Kamerhe akoéchapper biso te, et nous sommes venus ici pour le détournement intellectuel. Moi, je n'ai pas fait le droit, nasala comptabilité na l'ISES et je suis fier de faire la comptabilité. Bato basala droit, nayebi te ex banda G1 ti okoma licence, osala thèse ya doctorat, nayebi te ex détournement intellectuel ezalaka na code procédure nini. Détournement intellectuel ezalaka te, mais la personne en question bake koévoke infraction wana ke Kamerhe détourna mbongo intellectuellement. Ndenge naza boye mpe na non, nalingi mama na biso Margot intellectuellement, de bakoka ngai mpe na violé intellectuellement, nasombi biki intellectuellement. Voilà ce que aujourd'hui baprocureur République biso babemi biso na vol, na détournement intellectuel. Eza eloko oyo ezalaka te. Donc procès afeke eza procès moko politique oyo baye na mposa baécarter kaka pembeni ya mokonzi ya mboka, baécarter pembeni ya coalition CACH FCC, ye azala bisika wana te. Nde omo biso tozali comme c'est procès politique, je pense biso tokorésoudre yango mpe na angle moko politique, parce que Mandela kobosana te. Osenga dialogue? Non, biso nyonso tosenga dialogue te. Il ne faut pas nous amener dans ce stade là. Nous, la chose ou bien la seule préoccupation qui nous occupe à ce moment eza pour ça Vital Kamerhe oyo bakangi ye injustement. Bato bakosenga tokende tovanda mesa moko, tosula, toyeba koharmoniser bainstitution ya mboka. Eya mabe te, ya malamu, mais on va dialoguer par rapport à quoi? Na miti oyo Vital Kamerhe aza na kati ya boloko, oyebi no lokola procès avoka ya procès moko, procès avec ya procès moko politique. Tomonaka wana l'époque ya Lumumba. Lumumba bakangaka ye injustement, esengaka population, esengaka parti na ye babima na balabala mpo te bakonzi bayeba koyoka mongongo na bango, bapesa Lumumba, bayeba bapesa Lumumba akitima, ake konégocier na table ronde. Tomonaka Nelson Mandela, ntango mindele bandaki konyokola basud africain, Nelson Mandela bakangaka injustement, esengaka na population bima na balabala na parti na ye mpo ete bapesa Nelson Mandela akitima, azwa liberté na Afrique du Sud. C'est même affaire aujourd'hui avec Vital Kamerhe. Bakangi Vital Kamerhe injustement, badémontre biso mbongo Kamerhe ayiba te. Si Kamerhe avait détourné l'argent, qu'on nous brandisse les preuves, ke batika kokosa biso ke non, eza détournement intellectuel. Ezalaka te, détournement intellectuel elaka te. Toza baprof Mulumba, bato makasi bataka na mboka oyo. Toza na baprofesseur, baprofesseur Njoli, toza baprofesseur na biso oyo makasi mingi, même na niveau CACH baza ebele. Détournement intellectuel elaka te. Mwa mboka Douglas, tokende no moke. Tomonaki bino awa botelemaki, toseponaki badocteur Sele, bato mwa bahonorable ya UNC, bokende kokutana ba UDPS. Mwa mboka Jean-Marc Kabund obi ete bapourparler ya CACH ezongi, mais ti sikoyo tokomona ata réunion stratégique moko ya CACH te, tokomona mpe. Donc comme si ya rien ne marche, hein? Donc boyokanaki te, to bokende kokutana, tomonaki oyo la fois passée obetaki tolo ete tozongani e boye boye boye. Non, nakolinga nde napesa bango merci mpo oza koreconnaître ke non, bandeko ya UNC bando kuta bandeko ya UDPS, coup de chapeau. Omoni, toza structure obengi CACH, eyaki plateforme électorale, mais esengi na biso tokomisa yango plateforme politique. Nde ndeko Jean-Marc Kabund apesi moto bisika azali 500 giga oyo azali président ai ya UDPS, napesi ye mote parce que ayambaka délégation oyo ekamama na mwa mboka docteur Sele, bakendaka basola olenge nini tostructure CACH, olenge nini CACH ekoma plateforme politique, elonga plateforme électorale. Tomoni Lamuka ezalaki plateforme électorale, ekomi plateforme politique. Tomoni FCC ezalaki plateforme électorale, bakomisa yango plateforme politique. Même biso na kati ya CACH toye na posa tokomisa yango plateforme politique. Nde moi tokende tokutani ndeko na biso Jean-Marc Kabund oyo azali président ya UDPS, tosolaki na elongi tokomisa yango plateforme politique, parce que toyeba nani akozala coordonnateur ya CACH, nani akozala, bana bakozala bacommunicateur ya CACH, bana bakosimba directoire ya CACH. Nde tokende masolo, tosola na bango e tozosola kitoko makasi mingi koleka. Nde omoni baréunion eza kose multiplier butu moi, tozali kosola na bango. Y a pas une guerre par rapport à ça. Toza bomoko na UDPS eyale, toza bomoko UNC eyale, toza ensemble na baneso ya UDPS. Par rapport ya bapourparler ya FCC CACH, tomoni côté ya FCC baradier mwana mboka Ramazani, Emmanuel Ramazani Shadary. Tomoni mpe na ngambu ya CACH baradier oyo azali secrétaire général ya UDPS, mwana mboka Augustin Kabuya. CACH oyo eza kocomposer UNC na UDPS, côté ya UNC namoni lokola bobouge bato te, hein? Non, mama Margot, koloba te no ba radier bandeko Jean-Marc Kabund te na Augustin Kabuya te. Non, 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 il ne faut pas dire ça, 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 ça c'était trop méchant. Les seules autorités ya CACH ezali mwana mboka Félix Antoine Tshilombo, oyo tobengaka Fatshi Béton. Ye nazali les seules autorités morales ya CACH. Aza lokola coach. Ayebi quand est-ce akoki koutiliser pion oyo, ayebi quand est-ce akoki koremplacer numéro 10, lokola maître na biso wana nsima caméra otala biso. Nga mpe Vital Kamerhe bino, quand est-ce moto akokoma proche na ngai, eza mabe moko te. Donc autorité morale ya CACH ezali mwa mboka Félix Antoine Tshilombo. Ye nde ayebi lolenge akobetisa bajoueur na ye. Soki ndeko Jean-Marc Kabund abetaki 10, esengi nini to lokola abetaki numéro 10, to remplacer numéro 10 mosusu akoremplacer Jean-Marc Kabund, esa nde ndeko na biso Félix Antoine Tshilombo aza autorité morale ya CACH. Bosala yango polémique te, polémique moko te. Oyo baremplace na kati ya CACH mpona banégociation, baza moko mpe ya UDPS, baza moko mpe ya UNC. Oyo mokonzi na mboka amoni ke non, baza bameilleur, ndenge meilleur ndeko Augustin Kabuya, ndenge meilleur mpe ndeko Jean-Marc Kabund 500 giga, nde baremplace bango. Na kati na biso UNC, tozalaki na mutu moko ande kokende banégociation, ezalaki ndeko VPM Mayi Mambeke. Mais tomoni ti tobakisa mutu moko, certain général ai ndeko Aimé Boji, ye mpe akomi na délégation wana. Bakomi baye na compte ya UNC, na compte ya UDPS mpe bazali. Donc eza polémique moko te. Eza nde autorité moko na biso ya CACH, Félix Antoine Tshilombo, asepeli aremplace bajoueur e lokola na kati ya Barcelone. Barcelone akobeta bale, bamoni babimisa Messi, bakotisa Coutinho. Babeza babeta, balongola tamame sécurité ya fédéral, baremplace maître ya biso mosusu be Michel e mabe te. So amoni ke non, otravaille malamu, vanda na banc de touche, bakota ndeko mosusu. Donc tosalanga polémique moko te. Autorité moko la CACH eza mwana mboka Félix Antoine Tshilombo. Le seul maître de diriger CACH eza nde ye. Soki alongwe, bandeko na biso basali mosala kitoko. Bisika tokomi grâce ya mosala basali, esengi mpe no baremplace bandeko mosusu. Coup de chapeau ya mabe moko, tokosala polémique moko te. Eza mpo intérêt général ya CACH. Nayebi ndeko na biso Peter Kazadi aza moto ya bwana, nayebi mpe ndeko na biso Nicolas Kazadi aza moto ya bwana. Eza badio de basali déjà ya makasi mingi koleka, parce que ya certaines personnes baza na kati ya CACH oyo baporte ata un plus moko te, baza na mposa bas'accaparer na CACH. Okote towuti, kote tobanda, bazalaka te, mais lelo baye kaka mpo babénéficie nango. Non. Par rapport ya barumeur ezocircule, rumeur mpe ezalaka actualité te, toki balobi ete ntango tokozela procès ya mwana mboka Vital Kamerhe le 21 oyo, tomona par rapport ya actualité eza kocircule na réseaux sociaux, balobi ete baavocat de la République baremettre na mwana mboka procureur ya Cour de cassation, hein, baremettre ye bapreuve tangible, baappel téléphonique, bavideo ya bavirement bancaire oyo bande kosalama entre mwana mboka Vital Kamerhe na DG ya Rawbank. Ekobangisa bino te mpona le 21 ekoyisa bino? Ah, madame, bamadame akomoni, ekosala biso mpasi mingi na niveau tozalaki. Avocat république alobaki ke non, nous sommes pas venus ici, nous sommes pas venus ici pour des preuves de matériel et quand même tu ne dois pas nous échapper. Tosala komata ata preuve moko oyo babandisaki biso te. Et deuxième des choses, toza déjà na niveau ya justice, na niveau ya appel. S'il y a des preuves, mais balakisa biso na niveau ya appel. Bakopesa yango procureur général par rapport à quoi? Dossier eza na niveau ya appel, na niveau ya justice. Bamema so bapièce wana oyo Kamerhe détourné mbongo. Moi, je pensais que non, on devait m'interpeller DG ya Rawbank oyo bakangaka ye, bamapaka Vital Kamerhe na mpona bandisa culpabilité. Toyeba lolenge nini mbongo ekoma ye kuna na Rawbank. Mais DG wana lelo toyo baza na mikili ya poto, afuta 35 millions na ye comme liberté provisoire, mais abimi mboka. Abima mboka lolenge nini pendant ke bafrontière ezalaki ya kokangama? Mais DG wana abima, akenda mikili ya poto. So baprofesseur mpe bapreuve wana nini na niveau ya appel, tobaki towana pièce contre pièce. Omoni lelo mboka na biso ube justice, mboka na biso ekomi kokambama na biloko ya baréseaux sociaux, ke Kamerhe ayibaki 15 millions, Kamerhe détournaki 400 millions de dollars, Kamerhe détournaki mbongo ya bakisi ya trading plus, Kamerhe atransféraki mbongo na compte ya baneveu na ye, na compte ya babelle-sœur na ye na Europe, Kamerhe asomi mapangu na Europe. Mais en réalité, tosambi jusqu'à depuis jusqu'à la fin, badémontre biso te mbongo Kamerhe aviraki na compte ya basemeki na ye. Badémontre biso te non, mapango Kamerhe asombaki na mikili ya poto. Badémontre biso te ke non, mbongo oyo Kamerhe Jamal la contrepartie apesaki ye. Donc c'est un procès purement politique, c'est un procès purement complot esami contre Vital Kamerhe. Batika kodémontre biso yango te. Soki baza na bapreuve, bango na niveau appel. Moi, je pense mboka ekamama baréseaux sociaux, parce que je comprends nos frères baza mwa makasi na biloko ya lokuta na baréseaux sociaux. Mais avec Dieu, nous vaincrons. Parce que il ne faut pas oublier ce qu'on na Exode. Bible ezoloba bana Israël, l'histoire ya Meshach na Meshach, Shadrach, Abednego. Roi Nabucodonosor, bato na ye bakundisaki ye, bamemaki na erreur moko boye, basigné loi moko boye, banda koadorer nzambe ya bikeko. Mais Meshach na Abednego baboyaki eloko wana, bamemisaka mabe mpa mokonzi. Mokonzi akonanaka Shadrach, Abednego na libulu ya bankosi. Mais après que Jésus bakotala boye, batikaka kolia bango te, bayakuta balio baza minoko minoko kokanga, bazokoadorer nzambe. C'est même après le procès Vital Kamerhe, il y a une certaine personne oyo même nous aza na nsima procès oyo baconduire biso na kashe bena ata FCCNRR, batia Vital Kamerhe na kati ya boloko. Mais si du contraire to na preuve moko te, Kamerhe ibela mbongo te, Vital Kamerhe serait toujours acquitté. Nzambe akati na biso, Kamerhe sera toujours acquitté. Même si complot esalami, tomoni bapièces oyo Kamerhe ebela mbongo te, tomoni batrace ya traçabilité oyo Kamerhe eba mbongo te, tomoni bisika moko te non na matière pénale ou bien na matière civile que non, détournement intellectuel ezalaka te. Donc c'est un échec total ya République oyo basali soni bana ya mboka ke détournement intellectuel ezalaka te. Donc Kamerhe ozala ne acquitté. So baza na bapreuve wana, badémontre biso yango le 21, tosamba pièce contre pièce. Nyonso Kamerhe asala, nyonso Kamerhe asala, nous avons des annotations. Kamerhe, Kamerhe aloba: «J'ai des annotations des chefs de l'État.» Kamerhe aloba: «Tout ce que j'avais fait, je faisais ça au nom du chef de l'État.» Donc tobanga eloko moko te. Mwana mboka Vital Kamerhe aza président UNC, akosamba et puis akozala na ye acquitté. Esalaki bino ndeni ntombo oyokaki ete mwa communiqué ebimaki na présidence oyo balobi ete mwana mboka Vital Kamerhe atikali mpe akozala directeur ya cabinet ya chef de l'État ti mokolo procès na ye na cour d'appel bakokata, nde batala soki si réellement peine wana akozala acquitté to akozwa mise en liberté provisoire? Esalaki bino ndenge to bokaki ete avandi kaka na ngo nde na ye ya directeur ya cabinet? Mpo mingi balobaki ete Makala ekomi esika oyo directeur ya cabinet akomi, Kamerhe aza lokola prisonnier te, akomi kose comporter lokola mokonzi ya Makala. Bafarde ekɔtaka heure nyonso, bavisite nyonso, heure nyonso. Ti toyaki yoka ete bayaki kokweyisa mibeko, balobi ete à part avocat na ye na mwasi na ye na bana, moto mosusu akoya kotala ye te. Esalaki bino nini to boyokaki lombela wana? Non, mama Mako, tokozala na esengo moko Vital Kamerhe akozala acquitté ou bien akobima na kati ya boloko, parce que bisika avandi eza bisika na ye te. Omoni, mutu ntango banome na ordonnance mpo talongwa, esengaka soit révocation, barévoke, olongwe na fonction wana, soit banome mutu mosusu eyoki koabroger ordonnance wana. Nakosepela papa kwa nakosepela Vital Kamerhe aza na kati ya boloko, wana sepela. Or Vital Kamerhe aza na kati ya prison mpona baintérêt baindividu. Vital Kamerhe aza na kati ya prison parce que bato basepeli batia na kati ya boloko. Tokosepela te, esengo na biso kozwa mokolo Vital Kamerhe kozala acquitté nde tokosepela makasi mingi koleka. Mais absence ya Vital Kamerhe na kati ya présence, porte parole ya mokonzi ya mboka alobaki yango: lorsque Vital Kamerhe est là, on le sent, et lorsque Vital Kamerhe n'est plus là, on le sent toujours. Donc bakangaki bandeko na bino ya UNC, bainfiltré na kati ya présidence, bapandisa. Non, bainfiltré bapa quoi? Non, on les a baza na présence, baza bato ya UNC te, baza non, baza kotravaille na komba République. Bato bakangaka ndeko na biso, comment il s'appelle, le nom, Kusema, bakangaki, bainterpelaki, azonga na ndako na azali. Azokendaka tout le temps, baza kointerpeller, on lui a confisqué les téléphones. Esi bazongisa biloko nyonso na mama na ngai. Acte wana asalaki ezalaki ni revanche ya kobimisa nini, maloba ya mokonzi ya mboka avant mokonzi ya mboka. Eza ya biloko ya lokuta. Bafoto nyonso ebimaka na présidence, makambo nyonso ebimaka na présidence, omoi teke alingi asimbisa mwana mboka. Donc na kati ya présence ezaka deux personnes UNC oyo na présence, kaka ndeko nanga Kusema na ndeko Roger. Non, ndeko nanga, eza omoni kaka soki moto ayini yo, akoyini yo kaka mpo kala so mabe na yo kaka. Mais ti po du contraire, bandeso bakosala mosala na bango, bakangi bango te, basala bandako na kati ya famille na bango. Donc c'est un procès politique. Coup de chapeau na mosala kosala na présence, parce que ntango Vital Kamerhe aza, il faut sentir Kamerhe aza kosala mosala. Na absence ya Vital Kamerhe mpe tokosentir na absence ya Vital Kamerhe mpe ya nini tout là-bas. Eza ngai te moto aloba yango, eza porte parole ya présidence de la République moto aloba yango. Bokobanga te procès mwana mboka Vital Kamerhe le 21, bokobanga te Jamal akoki mpe kokweyisa bino? Non, ndeko, Jamal akokweyisa papa. Jamal asambaka, ye moto azwa misolo e gouverneur ya banque atémoinaka, ya banque centrale atémoinant, ye nde moto apesa misolo 57 millions na compte ya Samibo. Samibo moto agérango, ezali DG, ezali ndeko Jamal. Muyima azwa mbongo, mbongo Muyima azwa À 100 alelona biloko. Biloko ya mosu ekangama na port ya Dar es Salaam, na port ya Lobito, na port ya Matadi. Mais juste kona Kamerhe atinda bato te bakende kotala te si réellement ke non, biloko wana ezali, ke bandako ezali. Atinda te. Akona Vital Kamerhe, eza procès moko politique. Moi, je pense on va résoudre ça dans un angle aussi, dans un angle aussi politique. Si c'était sur le plan judiciaire, on devait lui montrer des pièces de culpabilité. Donc Kamerhe avait détourné l'argent. Ekosala bino ndenge nini ntango omoni gouverneur ya Banque centrale batie ye en résidence surveillée? Tomoni mwana mboka Henri Yves Moulang, oyo azalaki ancien ministre ya Finance, bainterpeller ye, aboyi kutu na koya. Toki batindeli mandat d'arrêt. Bato bazalaki kotelema batémoigner contre mwana mboka Vital Kamerhe. Esali bino ndenge? Ngai, eza information kopesa ngai. Je ne suis pas là porte-parole ni ya gouverneur ya Banque centrale, ni porte-parole ya Aria. Basurchargeaki président na bino ya UNC. Non, balobaki nde bosolo. Gouverneur ya banque atémoigne ke non, bato baza, moto aza mbongo Jamal et ministre ya Finance mpe abe non, ye mpe asalaki bordereau ya mbongo mpo te koma na Banque centrale 57 millions. Ye mpe asalaki yango. Moto aza mbongo eza Jamal, eza Kamerhe te. Donc naza porte parole na bango te. Toza na état de droit. Soki eza lolenge wana, coup de chapeau. Tota nde ekeki na suka kaka. Naza na mpona kolobela bango te, naza porte parole na bango te. So ya Congo France wana ezalaki mwana mboka Douglas. Maloba ya suka po tolingi tokabwana biso, parce que tokozela procès le 21 oyo, tokozela cour d'appel akata makambo na ye le 21. Maloba so ezana le 21, ye nisa komarcher na structure nyonso ya parti. Tokobima na balabala mpona komarcher, mpo koloba non état de droit oyo ya 3V vs villa voiture, non état de droit ya deux poids deux mesures. Kamerhe azali koba ya bapoliticien te. Kamerhe aza modèle mpo na biso. Badémontre biso mbongo Kamerhe ayiba. Le 21 tokobima mpo na koloba, kosenga acquittement ya mwana mboka Vital Kamerhe na niveau ya appel. Le 21 tokobima. Mokonzi ya mboka azali garant ya bonne fonction ya bainstitution, ameka kotala. Tokosenga na ye na appareil judiciaire. Kamerhe azala allié na ye, Kamerhe azali partenaire na ye, Kamerhe azali directeur ya bien na ye. Tokosenga le 21 sobi na balabala, mokonzi ya mboka ayeba kozala na même mise na appareil judiciaire mpo na procès mwa Vital Kamerhe, mpo na acquittement na ye. Nde tokosenga na mokonzi ya mboka. Et puis tokosenga na appareil judiciaire na biso, justice amoni etombolaka mboka. Mais oyo biso tokomona état de droit ekomi ya deux poids deux mesures. Numéro ya contact na ngai: plus 243 84 380 25 63, plus 243 84 380 25 63. Merci mpona na Congo France wana ezalaki mwana mboka Douglas. Bambote ebele na bino bayo bolandaka émission na biso Masolo politique ya mboka Congo. Merci à Olivier Vicou, merci à Christian Touré Kenzo, merci à patron Didi Pumba, merci à Gauthier Swadi Lema, merci à Célé Dibois, papa social, papa Naiden, pourquoi pas Michenoka, maman Bibi Chenoka, papi Batia des bonhommes Lisanga, papi Maïbelanga Empire Basket. Bambote ebele mpa na bengaka Gisèle Tati, mère double motema, Prince Jucloïdar, couple Kanyaka na Londres, ya Aimé Tati, Bijou Tati, le Bolso Kasayen, motema maman Henrique Beya. Ngai bino tokutani mbala nsima. Ciao. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.